beta calcul même. Mweni ni okoshina batu. Biso tologi basali ya zambi. Apo yi ofungoli munu kuna yo zambi. Ndeko seke nom sem. Iva akusu rekolte. Tala batu bat presedeyo. Oyo bat tamboli lo lenge wana. Tala bango lelo baza wapi. Esengeli totanga biografi ya ba homme de Dieu. Ekote ya biso. Pukwa ebele. Bakomi na nivo moko static. Eloko bazo sala kala ezo sale maliso sote. Talango bien. Il y a des lois, ba principe oyo ba brise e bazo se korijete. Atanke musale ya zambe ifoto za la integre. Ifoto za la bon témoignage. Mutu moko abengi pastor Songola ya ko sambila kuna grand frère na ye. Asengi bafuta combien? 5,000 dollars. Sadi o sambeli pona mutute. A bikina nute, poya ko sambela ozo senga 5,000 dollars. Pas 5 dollars, pas 500, 5,000 dollars. Oza musali ya zambe ou bien oza escro. Yesu alobi gratuitement, vous avez reçu gratuitement aussi donné. Yo kreske patro yo moni mounene, ba koma ki bongo. Reputation na yo ezo kende. Nangolu ya zambe na moni toutes sortes de miracles. Oui, na moni toutes sortes de miracles. Chaque semaine. So yo kakaba témoignage grave. Menan na sengi bongo ya mutute. Nan na lie bongo ya mutute. Loba zambe a touche yo, yo yeko kabelangay. Esini. Meke, na loba, omoni, yo, obotami na malformation, ozana do trompte, obozani ke na sambeli pona yo. Ta oubliye ke jane pris. Menon, na mobali, mwansi na mobali, bana misatu. Yo, yo ba doktor, nyo so ba sundola. Menon, obozani ngay. Il y a ça ne va pas. Il y a des gens oyo baye na musalo oyo attaque vocation na kosenga yo démissionner. Polele sala nini démission. Awa eza musala vocation te. Eza musala ya sacrifice par appel de Dieu. Il y a des prix à payer. Ba oyo bazo futa omuna denge zambe azo matisa bango. Zambe akoko zala na nyongo ya mutute. Kozala presete soki oloni semence ya malamu. Na makamu tuzo loba, okobuka ngo. Si longtemps que osa prete ya kofuta prix, ozo kende nulle part.